nyonso kati na mokili tokumisa kaka yawe. Bandimi nyonso kati na mokili tonetola se yawe. Nyonso ekopema na mokili ekumisa kaka yawe. Nyonso ekopema na mokili eletola kombo ya Masiya. Kumama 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 kosi na Yuda. Biso nyonso tokumisa yawe. Bandimi nyonso kati na mokili tokumisa kaka yawe. Bandimi nyonso kati na mokili tonetola se yawe. Nyonso ekopema na mokili ekumisa kaka yawe. Nyonso ekopema na mokili eletola kombo ya Masiya. Kumama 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 kosi na Yuda. Biso nyonso tokumisa yawe. Mafatu Papa yayo kuna lotilike za upela meshiko ushise ndashiko na ndako Papa mzazate kwa sababu kwa tei. Nasa unamaka mungu te capital Union sacrée de utana na television ufani kakao. Ali simba ndio mkono mtu simba hakuna. Sawa. Usimuona na kuona badala mama mboka nao. Malembe na. Mata kuna sababu saa kuna. Zambe mama ya za kukompani tu. Sasa boxa kuna kuna. Simba. Sina kuna. Bativi no atala ngo. Oh. Nasa ulanda Union sacrée Wewe Kota. Simba na wa. Mba vene poli ya tata. Yango pe ko zoki nsa kwa fort. Simba na wana tala koto. Tala kaso yoko tata. Epeli? Simba kuna hiyo. Epeli tata. Simba pia esa upeleza ukata. Papa, não solo bawana papa pandi. Ngondo Maria usaka mbali kaka mambo ya. Papa, tu sono hospital. Docteur docteur ayo. Papa. Papa posa kuhumisa mwana ngakufa kuna na kati kuna. Mwana, je n'ai pas bien entendu le mot. Oui. Et papa, adona kamisa ta. Ata onde mwana yake hawa. Sio bantu chez moi. Ni yango posa mwa de ba. Il y a une passion ici. Papa ngayo. C'est ça nani? Oh, le type. Mais papa veut faire l'ordonnance. Posa kuhumisa. Bata kana wewe pita udresse. C'est la liste, papa. Vous allez savoir, les autres, on va le péter. Donc, on va péter il a l'élève. Il a l'élève. Aidez-moi. Pardon. Somba va ampoule on a mis balai parce que la douleur hein. Des ampoules. Ça là non parce que Vindenga kangami photo azada na supervision mais somba des ampoules. Docteur, des ampoules. Papa. Ça va, merci. Bon, mais la terre, papa. Papa qui a peur, papa? La tenue de la venir quelque chose, des ampoules. Des ampoules, il n'y a pas. Papa, quel enfant? Papa,
dele papa. Tika makele kwa malaki Donc pour le docteur quand même travailler. Hein, pour le micro quoi papa. ça va l'aide, ça vient, ça va l'aide. On a mutu moko nini au kamye bango papa. On micro quand même. Tu es yango mungango nasema yeli ta azo kukomelanga tata mukolo boy o tasha uye yebi tina kusomba bampuli oze ini si zo pesa nga udunas sina yebi bampuli ndika tata mukolo yebi bampuli te azo pela 2 ampoules ya 100 watts wana fima so ba piquer caoutchouc mbala moko pas de mort. Mwalimu, papa, c'est un problème sérieux. Pesa des ampoules sikoyo dans les médias. Oh, il y a 100 watts. Papa, 100 watts, on est Apollo. 100 watts. Bon ben, c'est mon maman arrêté. Maman Gazap, il a changé un bongo. Azali. Maman Ri. Oui. Il a changé un bongo. Papa, pesa nous qui les ont kende. Papa, on va savoir déjà. Senti. Eh, Yango, merci. Papa Yango, ça le bas ou quoi? Yango. Papa, pourquoi m'ampouler nous sommes? T'as su le bampoli? Déjà poli, Non, c'est pas normal. C'est pas normal. Pas piquer moi, on va m'ampouler va tirer un ndao. Ça ça va piquer. C'est moi le Papa, m'ampouler au thé. bampoli comment docteur Yango? Très efficace. Ngayon. Papa. Le nombre de combien bampoli mais aller Yango les gens bien. Au thé m'ampouler on va piquer. Maman, il faut bien vous. Ça c'est mal. Il faut y bien. Papa, ma quelle est ah ça piquer sur gagne 1000 balles. Maman. Hein? Maman, vous le venez. Maman. Na la vie ma quelle est sur gagne au comi ma Eh, sikoyo. Osani kuzi ba batini ba poule ba piquer moi na bilo ba keso ba poule ba tirer. Oh, c'est les erreurs. Yani meli. Papa kumela. Ozona na bampula lumière éclairage. Pas éclairci, éclairci d'ailleurs. Ba piquer moi na. bandimi nyonso kati na mokili tokumisa kaka yawe bandimi nyonso kati na mokili tonetola se yawe nyonso ekopema na mokili ekumisa kaka yawe nyonso ekopema na mokili eletola nkombo ya masiya kumama Kosina Yuda. biso nyonso tokumisa yawe bandimi nyonso kati na mokili tokumisa kaka yawe bandimi nyonso kati na